Moi, je suis du FCC, par exemple. Je vous dirais que c'était les mêmes chemises blanches. Et là, échangé le logo. C'était les mêmes visages. Parce que mingi baza wana oyo batelemaki baprésente bango, bapepa population, okuta baoyo bazalaki poursuivi pour crime de guerre, crime de sang, crime économique. Bamosusu oyo baye baye kokɔta kuna mbango, bakanisi ke badossier oyo bazalaki nango bisika songolo pakala, ta mosusu bakozima yango. En fait, sortie ya Union sacrée na stade, c'était vraiment l'imbécilisation et la crétinisation du peuple, de la population, de l'opinion publique. Mboso Kodia alobi pas question ya dialogue na opposition, biso nyonso miso na élection na décembre. Ye nde moto abetaka lisolo ya dialogue, biso tobetaka yango te. Marche oyo bazotinda bato mpo na marche, yo kasi à l'intérieur ezani mpo na bato barevendiquer contre la loi Tshiani oyo Moïse Katumbi azo se sentir, n'est-ce pas, touché par rapport ya loi wana. Yango azwi mbongo na ye, abimisi bato bakendaki kati. En tant que kabiliste, nous n'avions pas du temps à perdre pour suivre ce match de vétérans qui s'est déroulé, match ya basularo ebetaki na bavétéran, ebetaki na stade de Martyr. Finance marche wana mpo batambola, balobela makambo ya nini. Il a donné l'argent, mbongo etambola. Matata Ponyo apesi mbongo parce que dossier ya Bukanga Lonzo ezolanda charge nango, akokomema yango te. Apesi mbongo mpona basala biloko wana. Natondisi stade, ebongo urne kotondisa. Je suis étonné parce que l'air présidium ezopesa discours, moi je mets ma main à couper, il y avait déjà bavideo mpe ezali. Bato nyonso. Population ata oyo ezalaki na stade wana, asupposer que oyo basalaki 150 000 personnes ou 200 000 personnes, mais 150 000 personnes, c'est à peine trois députés. Dans une ville comme Kinshasa, il y a à peu près 50 ou 54 sièges. Bosali kaka trois députés e botutela yango tolo, mbongo ebele, mbongo ebimi. Video wana, amoni video wana libanda. Ça, c'est de un. Deuxièmement, bozopose mutu question, mais bato na nsima bazosouffle baréponse mpo baloba na en fait mama wana abanda répondre makambo oyo bango bandaki koloba. Et ironie du sort, mama wana ayebi nkombo ya parti politique na ye te. Nazomona Congolais oyo te akoki lisusu kose permettre ya kopesa 5 ans na Fatshi. Fo ozala zoba. Lisolo ya dialogue oyo Mboso akanisi toluka nde baposte banini, ye nde moto alukaka baposte, ayebi ndenge ayaki epai ya Kabila. Ça pouvait être un événement peut-être soki ezalaki ke non, sortie ya Union sacrée esalemi na Bunagana, esalemi na Kibumba ou même na Goma. Te, bakongomani bipai nyonso bozwami, bafidèle abonné ya Franc Commun TV, balandi ya Tolobela Congo, émission na bino bomesana kozwa chaque jour. Lelo, comme prévu, naza na mwana mboka Maître Jacob Mbangi. Na ye nde tokosolola actualité oyo ekoleka na République démocratique du Congo, pamba te toyoki ete banotable ya Mai Ndombe basangani, baye kosaisir secrétariat ya MONUSCO. Balobi MONUSCO akenda kosécuriser bango, pamba te baenregistre plus de 2000 morts kaka na ngambo ya Bateke. Bazosenga na MONUSCO aya kosécuriser bango. Est ce que gouvernement a échoué na baprérogative na ye? Yango nde moko ya makambo tokolobela. Tokolobela mpe sortie officielle ya Union sacrée, ndenge elekanaki. Union sacrée, balobi ekomi jeu ya mamale, ndenge kulutu na biso Mike Mukebai azolobaki, mbongo moke bale moke. Tokolobela mpe yango. Tokopesa bino vraiment baactualité, bainformation ebele. Bofanda, bolanda. Oza moto ya sika, yeba kopartage, kos'abonner, kotika commentaire na yo, ekosala biso bien. Merci na John le patron, moto aza derrière caméra. Merci na équipe mobimba ya Tolobela Congo. Namoni Rodrigue Ilema. Baza wana bango mutu basalaka ete biso tobima na etando ike na bino. Merci na bino nyonso. Merci na bato basoutenaka biso. Tomoni honorable Die Banza Londolongo ya. Merci na mama Nana Mbombala, mama des orphelins. Merci na yo. Merci na nyonso oyo ozosala mpona émission oyo ekomelaka bandeko na bacondition malamu. Très bien, Maître Jacob, bonjour. Bonjour ndeko journaliste, bonjour na bandeko nyonso oyo bazwi libaku ya kolanda biso bisika nyonso bazwami, napesi bango mbote. Voilà, tokota mbala moko, Maître Jacob. Gouvernement alembi population na ye. Gouvernement alembi peuple oyo bakovivre na Mai Ndombe. Bango moko batali, bamoni non, toleki kokufa ebele. Baye ti na secrétariat général ya MONUSCO, baye kosenga au secours. Balobi MONUSCO ekenda kosécuriser bango. Est-ce que gouvernement a échoué na baprérogative na ye? Merci beaucoup, ndeko journaliste. Je pense que question wana, normalement, soki tomettre en exergue pour dire que gouvernement a échoué, je pense que to poser question vraiment ndenge elongo bani te. Très bien. Parce que situation oyo ezoleka na Kwamouth eza situation oyo biso nyonso tozodéplorer. Très bien. Eza situation oyo biso bato oyo tozolinga unité ya Congo tozodéplorer. Mais cela ne veut pas dire que solution ya likambo wana ekowuta nao libanda. Solution ya likambo wana eza d'abord bango moko baconcerné. Question oyo nga na kose poser pa banotable: est ce que banotable bameki kocréer quand même climat moko ya dialogue? Est ce que banotable entre bango babi bo biso tovanda nanu, toyeba problème oyo tozowelela eza nini? Parce que la solution ne deviendra pas du dehors, plutôt la solution ne viendra pas du dehors. Emmanuel Macron azalaki awa, je pense que alobaki yango clairement par ces mots par rapport à la situation oyo eza na est ya mboka na biso depuis des décennies. Solution ya makambo ya Congo ekowuta kaka na Congo. Démarche wana oyo banotable basali mpona kosaisir MONUSCO, moi, à mon humble avis, je pense que eza démarche moko populiste. Eza mpona koluka, je sais pas moi, kosala baappréhension, kosala baprestation oyo eza purement politique. Le gouvernement, par le biais ya son excellence ministre ya intérieur, je pense que le moment est venu ya kozwa d'abord kovandisa baconcerné mpo na koyoka. Mais na ngambo ya bango kuna bakoloba, balobi eza biloko moko politike, mwa main noire ekoti na kati. Ozomona te ke bango moko bameki, bamoni solution ezozala te, babi tokende na ngambo. Yango eloko nazoloba, soki eza eloko eza politique, cela veut dire il faudrait d'abord à l'interne, parce que solution euta libanda te. Moi, je suis, non, non, je suis en train de m'appesantir sur ça. Cela veut dire la solution ya situation ya Kwamouth, parce que eza solution oyo eza deux tribus moto ezopotana, ya le Yaka et le Teke. Solution kowuta d'abord bango moko à l'interne, bayeba problème oyo bazolela au juste eza nini. Les notables sont là. Au lieu baprécipiter mpona kokende place bakei na MONUSCO, ils auraient dit d'abord commencer à l'interne, parce que nga ayoki te ke banotable bavandi entre bango, basola, bayeba problème eza nini. Likambo yango mpe ya bayaka, on dirait eza lisusu entre bango na bango te. Bango balobi eza, on dirait, infiltration moko eza na kati. Babelela déjà kala, basenga gouvernement ye s'impliquer na makambo wana, parce que bango bazalaki so à mesure ya kose prendre en charge te. Gouvernement jusque là esali eloko te. Omona te gouvernement na biso. Gouvernement, moi je suis en train de vous informer, j'ai suivi que ministre intérieur asaisissaki question wana pour voir ndenge nini akoki komettre tout le monde ensemble autour ya table, n'est-ce pas, mpona koyeba ndenge nini ya kopallier sur la situation. Donc moi je pense que topesa na confiance, n'est-ce pas, na ministre lokola azali, topesa ye confiance et il y aura certainement une solution qui mettra tout le monde d'accord, parce que au même mambo ya bainfiltration, soki à l'interne bomoko ezali te, soki à l'interne unité ezali te, vous verrez qu'il y aura toujours des gens de dehors oyo bakoya mpona koluka kotia mwa mbulunga na moko na kati ya, Ya situation wana. Donc moi, je pense que banotable baluka d'abord ndenge nini solution ekozwama à l'interne. C'est ce Yango qui est tokosenga important. vraiment na gouvernement mpe as'impliquer na makambo oyo, parce que bato bakokufa mopanzi wana ebele. Bandeko na biso, même banavigant bazokoka lisusu konaviguer te. Trafic wana ezalaka ya nzela mai ekomi un peu na problème, maître Jaco. Bazo bazokende, bazobotola bato biloko, bazobeta bato na nzela mai, na babaleinière, na babateau. Tozozwa bainformation à tout moment. Oui, yango leo toloba, yango leo naoloba awa. Je pense que le gouvernement, parce que remaniement tosala makala mingi te, donc question ya kosaisir, parce que c'est une question qui touche à la sécurité du pays. Eza question oyo nous nous demandons en tout cas que le gouvernement va intervenir le plus vite possible, n'est-ce pas, pour pallier na situation wana. Tokɔta nano na kabakata ya likambo oyo. Population azocomprendre te, population azomituna: bato nyonso oyo bobengisaki bango na Stade Martyr, c'était quoi? Bakendaki kosala nini? Parce que population akocomprendre même pas. Bato ya Stade de Martyr, ndenge nini? Bato ya Na Stade Martyr sortie officielle ya Union Ah, sacrée. Ok, sortie officielle ya Union sacrée. Ndeko, omoni, eloko moko il faut to comprendre eza: quand on parle d'une sortie officielle na cadre association, na cadre ya parti politique, na cadre nyonso, même na bamusicien, okomona non, biso tosala sortie ya album na biso, cela veut dire eloko oyo ezalaki caché, toye korendre yango officiel, toye korendre yango public. Alors Union sacrée ebandi na le 29 wana na Stade de Martyr te. Union sacrée ebandi na discours historique ya chef de l'État oyo ediraki 6 minutes, parce que aemetaki vœu moko de voir les Congolais bazala na unité, bazala na solidarité mpo na kobundela mboka na biso. C'était ça là, Union sacrée banda. Union sacrée bandi na Martyr te. Na Martyr, baye korendre vision wana public. Tout le monde quand même amona ke makambo tolobaki eza réel, toformaliser yango, tosali charte, tosali bongo. C'est comme ça, c'est comme ça que makambo, il faut se comprendre, parce que soki tozoluka toyeba ke non, Union sacrée yango nde mambo elekai na stade, c'est que à un moment donné to se tromper. Kuna eza torendre yango public. Eza na bato mosusu bayaki wana, bavideo ebimi, tomoni bavideo ezocircule, bamama mosusu alati polo ya parti politique, mais ayebi même pas parti politique na ye. Bazotuna ye: "Mama, yo oyo osala nini?" "Toyebi ku moto abengaki biso te. Soki mpe Fatshi ye, soki mpe nani, soki mpe akoya aire nini, toyebi te." Bon, omoni, aujourd'hui faut toyeba eloko moko ke soki eloko ya bien ezali, y a toujours des gens oyo bayaka kodéstabiliser. Mpo na nini te? Na bavideo wana, il y avait aussi des leaders. Moi, j'étais là na stade, nga amoni bato bayotunanga question te. Mpo na nini? Mpo na nini te? Bato mosusu mpe bazalaki wana, bapose bango question te. Mpo na kaka mama? Et puis la vidéo, moi j'ai vu ça, vidéo eza libanda ya stade. J'espère que vidéo ekomelaki yo quand même. Oui, namoni vidéo, biso tu tomoni vidéo Mais wana. Ntango okoloba mpo na nini te bapozaki baleader, il y a des gens, biso tozalaki sur place na stade wana, totiaki micro epai ya bato nyonso oyo bazalaki wana. Mama wana mpe eza mabe te. Te, yango nalobi, vidéo wana esalami d'abord na circonstance nini? Vidéo wana, namoni vidéo wana libanda. Ça, c'est de un. Deuxièmement, bozopose mutu question, mais bato na nsima bazosouffle baréponse mpo baloba na, en fait, mama wana abanda répondre makambo oyo bango bandaki koloba. Et ironie du sort, mama wana ayebi nkombo ya parti politique na ye te. Mais soyons quand même sérieux. Vous, vous pensez, na posé une question, parce que awa baoloba: "Oh non, il y a eu monnayage." Vous, vous pensez que baparti politique membre ya Union sacrée baza bamilitant te? Est-ce que vous pensez que baparti politique wana baza na organisation te? Parti lokola UDPS, UDPS aza organisé te? Parti lokola UNC, parti lokola MLC, parti lokola PADECO, Patriote pour le développement du Congo, vous pensez que baparti wana baza organisé te? Soki balobi mpo na manifestation wana totya babis mpo na permettre bato baya na stade, est-ce que c'est une manière ya koamadouer bamembre na bango? Non, il ne faut pas tozwa mpe quand même baparti wana na légèreté. Mais toyokaki, tomoni mpe badocument ezocircule, misolo ebimaki ebele mpona activité wana. Te, ngai nayoki mima place ya misolo te. Moto aza na copie ya badocument oyo esalami misolo, aye nango. Badocument oyo ezocircule wana, yo omoni yango te? Document ya ndenge nini? Oyo ezocircule, misolo ya mibimi. Ngai namoni document moko batie location ya Stade de Martyr esalami na 653 000 $. Mais tozalaka, toza na mboka nini? Mpo na nini soki bolingi bobwaka opprobre, bolingi bozwa, tolingi na biso eloko wana esalami te, mais pourquoi kocritiquer na bamanière moko ya saleté? Papa, Stade de Martyr oyo baluka yango 650 000 $, omoni ke koluka kobebisa eloko, koluka kosala eloko ka mpo bato wana tocombattre bango, tokomi kosala makambo oyo ezolekela me bakongomani. Ça, c'est un faux document. Est ce que document tokozwa yango pièce à conviction? Il y a un comité d'organisation oyo basalaki mosala wana. Au moment opportun, bakorendre, bakosala rapport ya événement ndenge elekaki, et je pense que rapport wana ezala rendu public, tout le monde verra ce qui s'est réellement passé. Le stade était plein, plein. À craquer. Mais ntango discours eye kobanda, stade était presque vide. C'était quoi? Manque organisation. Balobi mbongo moke, bale moke, ndenge kulutu na biso Mak Mokeba azoloba, alobi mamale opesi mbongo moke, bale moke, c'est-à-dire bato bamoni 5000 ya 5000 ekoki, toyokanaki 13h, 14h tobenda na biso. Donc stade ezalaki vide. Kulutu na nga Maki Mokeba aza kulutu nga na respectaka, mais omoni, kocritiquer nde nalobaka, il faut okende na baélément oyo eza bien. Kolinga te mpo na kaka kocritiquer oyo banda kokosa. Quand vous dites que stade ezalaki presque vide, cela veut dire quoi? Bato babimi, bato basili na stade, bato babimi, bato bayokaki même pas. Non, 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 il faut ce qu'on se comprendre, parce que ah, quelque part, moi j'ai entendu bato babi non, stade ezalaki vide. Papa, eloko eza vide, seke eza na eloko te na kati. Balobi presque vide, nga nde moto nalobi. Presque vide. Sobi presque vide, presque vide, presque vide, ça veut dire quoi? Bato baza te na kati. Mais je suis étonné parce que l'air présidium ezopesa discours, moi je mets ma main à couper, il y avait déjà, il y avait des gens. Bavideo mpe ezali. Bato nyonso bazalaki na stade yana ezalaki, yo oza na bavideo obi ozomona te, ozalaki? Na biso bavideo ezali. Ngai nalobi bato bazalaki na stade, le président ezoloba bato bazalaki na stade. Ebele. Parce qu'à un moment donné même bazocrier leur son excellence ministre ya Défense azwaki parole mpo na oloba. Mais il y avait d'ailleurs kuta akalmaki bato parce que makelele ezalaki. Sikoyo bao bazosala makelele, ezali bandeke ou bien ezalaki bato? Mais nous parlons de quoi? Bato bazalaki. Moi je confirme que il y avait des gens. Bato bazo bamama mbongo, nalobi yango awa ke bato baye stade pour démontrer leur amour envers le chef de l'État. Bato bayeli mbongo te. Botika kozwa bacongolais neti bana mike. Bacongolais bacomprendre baje wana ebandaka kosala makala ke non, mpona tobenga bato, il faut totya mbongo, totya ceci, tosala makambo wana. Déjà esila, bacongolais bacomprendre. Ozomona te ke eloko oyo bino bandaki koboya yango avant, ntango bozalaki na opposition, lelo oyo bokomi kosala copier coller? Ntango Kabila bandaki kotondisa bato na stade, bobandaki kodéplorer yango, maître Jacob. Non, papa, kosala événement oyo eza na cadre ya sortie officielle, qu'est-ce qu'il y a de copier coller là-bas? Est-ce que déjà na mboka oyo lisanga ya baparti politique esangana mpo erendre plateforme moko électoral public mpe babengi bato? C'est la première fois. Mais yango wana nde bato bazobenga yango eza violation ya constitution na biso. Bato oyo bakokamba mboka bakoki kozala rapproché te na baactivité ya parti politique, parce que tokomona bato oyo bakokonza présidium wana eza bato oyo baza bamembre ya gouvernement, soki totali bien. Ndeko journaliste, omoni droit ndenge balobaka, le droit loge dans les détails. Et les détails sont des tailles en droit. Yango omonaka mingi bajuriste oyo batapaka tapaka, akoya kaka babandi koloba makambo sans pour autant comprendre même les méandres qui entourent baquestion de droit. Question oyo tokotuna wana eza question moko très importante, mais constitution oyo ngai nasimbi, mobeko mokonzi ya mboka na biso, soki totangi article 96, article 96 na article 97, la constitution est claire. Na otanga rapidement. Très bien. Les fonctions de président de la République sont incompatibles avec l'exercice de tout autre mandat électif, de tout emploi public, civil ou militaire et de toute activité professionnelle. Alinéa 2, le mandat du président de la République est également incompatible avec toute responsabilité au sein d'un parti politique. 97, ndenge moko eyoloba esiko bamembre ya gouvernement: les fonctions membres du gouvernement sont incompatibles avec l'exercice de tout mandat électif. Papa, natiki bato batanga ngo na ndako. Alinéa 2 nango elobi: elles sont également incompatibles avec toute responsabilité au sein des partis politiques. Un juriste qui réfléchit, question oyo ye akose poser eza ya koyeba soki plateforme ya Union sacrée eza un parti politique ou pas. Eza lisanga ya baparti politique. Yango nazoloba, toke malembe. Lisanga nyonso ezalaka na baprincipe oyo edirige yango, ezalaka na loi oyo eaplikaka par rapport ya nini wana. Par exemple, toza awa na la loi sur les partis politiques. La loi sur les partis politiques ezopesa bacondition pour que une association ezala qualifiée comme étant un parti politique. Il y a une procédure à suivre, il y a des conditions à remplir. On ne peut pas confondre un parti politique avec une plateforme qui est électorale, même si cette plateforme est composée de partis politiques. Parce qu'il n'y a pas que parti politique te nde moto eza na plateforme électorale ya Union sacrée. Parce que parmi bamembre effectif ya Union sacrée, toza d'abord un, baparti politique, deux, baregroupement politique, et puis toza na bapersonnalité politique ou bapersonnalité publique. Ce qui veut dire, na Union sacrée, eza kaka baparti politique ka moto eza wana. Bamembre oyo baza wana bazali un peu, c'est-à-dire appréhension wana eza un peu extensive. Alors nous ne pouvons pas confondre, n'est-ce pas, une plateforme qui est électorale. Et puis so otangi même préambule ya charte ya Union sacrée, epesi la ratio legis, c'est-à-dire la raison d'être ya Union sacrée. Raison d'être nango eza mpona réélection ya chef de l'État, mpona kopesa ye majorité parlementaire na baélection oyo ezali koya. Mais tomonaki mpe ba ASBL, bafondation na ba ASBL ezalaki wana. Justement. Lokola Congo Bomoko. Ntango toyambaki oyo liboso, olobaki Congo Bomoko eza apolitique. Ndenge nini ekei kose retrouver na Union sacrée? Je le dis ici, Congo Bomoko eza na Union sacrée te. Très bien. Moi, je suis un acteur politique, parce que eloko wana nalobaki yango, je le précise encore: moi, je suis président national ya ASBL, bien sûr, mais naza acteur politique. Ce qui veut dire que l'association n'interdit pas aux membres de babimisa baambition politique na bango. C'est clair là-dessus, là il y a pas débat. C'est-à-dire, ngai lelo président national, mutu mosusu ya membre ya association akoki kobimisa nini na ye, ambition politique na ye. Bato nyonso oyo baakompagnaki yo, oyo baakompagnaki yo ebele na nsima wana, ezalaki na cadre ya fondation? Eza na cadre ya ASBL te, eza na cadre ASBL te. Les gens m'ont suivi parce que bamoni: non, lui vraiment, c'est un leader politique qui est convaincant et un leader politique aussi convaincu, parce que tozosala na biso na conviction, biso tozosala bablague te. Na ngambo opposition, balobi bobengisi bato mpona bolobela kaka réélection ya chef de l'État, entre autres. Peuple azosouffrir. Peuple azolia te, dollar ekomata. Bazo rappeler na peuple akanisa RAM. Akanisa dossier ya 100 jours, mbongo ekenda ezonga te. Bazokanisa na peuple akanisa ba guerre nyonso eza na est. Balobi marche monene ekosalema le 13 mai awa. Analyse nini okosala sur ça? Esekisi ngai. Omoni mboka na biso, makambo ya opposition oyo, bato déjà balemba, parce que opposition na biso déjà, entre bango, unité ezalaka te. Oh, baza na unité, bato basangani. Unité eza te. Landa discours, okomonaka unité eza te, unité eza te. Et puis marche oyo bazotinda bato mpo na marche, yo kasi à l'intérieur eza nini? Mpo na bato barevendiquer contre la loi Tshiani oyo, Moïse Katumbi azo se sentir, n'est-ce pas, touché par rapport ya loi wana. Yango azwi mbongo na ye, abimisi bato, bakendaki Katanga. Ozo affirmer biso ke Moïse Katumbi nde moto afinance? Mais afinance marche wana mpo batambola, balobela makambo ya nini. Il a donné l'argent, mbongo etambola. Matata Ponyo apesi mbongo parce que dossier ya Bukanga Lonzo ezolanda charge nango, akokomema yango te. Apesi mbongo mpona basala biloko wana. Nga mpe nazoyeba, avant Congomane obima le 13, raisonne mpe dossier ya Bukanga Lonzo, raisonne mpe bato oyo baza na bomoko te, baraisonne yango. Est ce que soki totali bien, question nakopose yo en tant que politique, bino bayi politique botalaka vraiment intérêt ya population? Parce que peuple azosouffrir, bozomona yango na miso. Pourquoi pas bosangana, opposition, majorité, bosangani na idée moko ya développement ya mboka mpona mpe peuple ase retrouver? Mais ndeko, je pense que l'heure le chef de l'État a prononcé discours, alobaki porte eza très ouverte pour travailler avec tout le monde. Travailler avec tout le monde mpo na baintérêt non pas personnel, mais mpo na intérêt ya mboka. Mais esimbi te, kosangisa yango mpe esimbi. Non, non, c'est ça en fait le problème. Part na bino Non, non. politique. Problème soki akosepose eza esimbi te epa banani? Banani baye te? Banani base présente te? Nani aza mpo na mboka, nani aza mpo na mboka te? Parce que eloko oyo tozosangana, c'est pour le pays, rien d'autre, c'est pour le pays. Union sacrée, bato baza na union sacrée eza mpo na mboka. Bino bozolobela réélection ya chef de l'État, bozolobela réélection ya chef de l'État. Na ngambo ya opposition bazolobela mpe élection mingimingi, Kadima, bureau ya Kadima, CENI eza composé bien te. Peuple, part na ye na kati ya makambo wana? Non, yoka, yoka ngai. Omoni, il faut toevitaka bafaux débat. Débat sur la CENI à ce jour, c'est un débat qui est superfétatoire, parce que condition mpona mutu akoma président ya CENI ezalaki reni. Le problème avec union ezalaka nini? Soki babengi, tosangani, bon, tolia, tosala bo to, partage moko eza awa. Soki yo kaka oremarquer ke non, baintérêt na yo eza kuna te, du coup okomi opposant. Okomi opposant mpo na baintérêt personnel na yo. Mais moi, je vous assure que la règle du jeu a été respectée. Même au niveau de la Cour constitutionnelle, tout a été respecté. Maintenant, okomona bato moko boye mpo na koya kocréer kaka ndungundu, kocréer. Le problème eza awa, la vérité c'est quoi? La vérité eza ke bato baza na mposa toglisse. Omoni ya glissement koya, badiscours eye ebimi, ebimi, ok, ah, tosala gouvernement ya transition mpona toyeba. C'est ça, c'est ça ce que les gens veulent, mais balingi koloba yango te. Na ngambo ya opposition, bango balobi baza mpe accord te na baza d'accord te. Parce que toza déjà, processus électoral ezalaki déjà déclenché. Au jour d'aujourd'hui, baenrôlement esili, tozokende na étape mosusu. Calendrier électoral ebimaki. CENI autaki koorganiser la semaine passée journée à porte ouverte oyo abengaki badifférents acteurs politiques mpo baya batala ndenge nini makambo ezo évolue. Côté ya CENI, makambo ezotambola. Alors batika distraction na moment oyo, mutu na mutu apréparé base na ye, parce que maponami ezoya awa mpe. Bango bazwi déjà moto azofinancer bango na makambo nyonso. Bakende bafinancer bango. Soki mbongo eza te, bazobanga élection. Toutaki koloba makambo ya financement ya Stade Martyr awa. Olobaki oza na bapreuve. Est ce que yo oza na bapreuve ke Moïse Katumbi azofinancer baorganisation? Papa, bato bauti awa, bakendaki Katanga, balala ye wapi? Bakiza ye, baesu ya nani? Balali na ndako Moïse Katumbi. Batout fait, qui ne connaît pas? Est ce que mamu naoloba oyo nazokosa? Bakei, nous on sait, on a vu. Le problème eza nini? Bango mango baoloba bapreuve eza te, mais nous, quand nous disons des choses, nous disons des choses réelles et vraies. Allez vérifier, vous verrez ce que nous sommes en train de dire. Bakendaki kati na bavanda ye wapi? Est ce que mutu lokwa Martin Fayulu, par exemple, Avandaki wapi? Kozanga mbongo ya billet? Te, ngai aza na problème te. Mbongo ya logement mpona ase loger? Nalobi eloko bon, nalobi, est ce que nalobi azangi mbongo? Nabi avandaki wapi? C'est ça la question. Bavandi wapi? Bazwi bango en charge nati bana mike kuna, et puis ils viennent encore babanda olobela bato awa. Voilà, mesdames et messieurs, tokomi na suka ya émission ya mokolo malelo. Maître Jacob, sifo bato nyonso balandi biso baretenir eloko nini okoki koyebisa bango? Eloko oyo ngai nazoleka et puis nazoyebisa bato bakongomani nyonso, c'est que mboka na biso, topesa yango espoir. Ngai naza te motu oyo nakoya mpo na prophète ya malheur, nabwaka opprobre na mboka na biso. Bien sûr, makambo nyonso ezotambola ndenge etambolaka te. Bien sûr, il y a encore des petites choses à arranger, comme dans tout autre pays d'ailleurs, parce que mboka nyonso ezalaka na baproblème nango. Mais ce n'est pas la raison oyo biso tokoka koloba te tolingi Congo te mpo na makambo eza mabe te. Pourquoi soki eloko moko eza na RDC, population adéploré, bino bokopesa exemple kaka ya mboka mosusu? Peut-être omona na France mpe kuna inondation ezalaki, mpo na Kinshasa ezali. Mais c'est pour dire quoi? C'est pour dire que l'homme, naturellement, azalaka imparfait, ce qui veut dire que eloko moto azosala, il faut mpe esuivre logique wana. Eza na eloko moko te ezalaka parfait. Moto aza parfait ezalaka Nzambe, esili. Biso tu toya baimparfait, mais nous ne pouvons pas toya na badiscours moko ya koluka kokunda lisusu mboka. Toya na discours moko, tomoni moto aza na vision mpo na koramener mboka oyo, mpo na kokondi mboka. Towuti na souffrance, mais moto aye na vision ya bien, mais biso lisusu tokóma lisusu bandoki ya mboka. Non, moi je suis contre ça, et surtout pour les jeunes. Très bien. Voilà pourquoi moi je suis de ceux qui pensent que ce pays, il faut tozala baprophète oyo tokomemela mboka oyo bonheur. Il faut toyeba makambo ya bien, tozala na makanisa bien, toencourage bainitiative ya bien. Soki makambo ezosalama ya bien, toencourage yango. Donc bakongomani nyonso, tozala na esprit positif. Bakongomani nyonso, tosoutenir chef de l'État. Bakongomani nyonso, totambola na bomoko. Bomoko nde moto ekosala mboka oyo ekende liboso. Merci beaucoup. Voilà, mesdames et messieurs, tokomi na suka ya émission ya mokolo malelo. Soki oza na likambo ya koloba, tikela biso na commentaire ou bien banimero na biso eza wana. Okomeli biso, obengi biso, opesi basuggestion na yo to mpe baproposition na yo, ekosala vraiment kitoko mingi. Merci na John le patron, moto azalaki derrière caméra. Merci na bino nyonso bato bopesi biso confiance ya kolanda biso ntina suka. Bopartage, bokabela bandenge mosusu yango, bazwa mpe information ekomela bango. J'espère ke lelo tosuki awa. Tokutani mikolo ekoya.